Fondation Bols vous annonce que des masques de protection en tissu, anti-coronavirus, sont disponibles à Kinshasa sur simple appel téléphonique. Émission Moseka Malewa Moderne vous dit bonjour. Lelo toye epai ya mama Jackie po alakisa biso ndenge asalaka mikate na ye. Omonaki mikate na ye bato basepelaka nango mingi. Yango tolingi lelo alakisa biso ndenge asalaka mikate na ye. Mama Jackie yebisa biso ndenge osalaka. Awa tomoni biloko ebele osalaka ndenge nini. Awa nasalaka naza na 2 sortes ya mikate. Mikate ya farine na mikate ya masangu mélange na farine. Bon mona ndenge nakobanda nazobanda na pate ya mikate ya farine. Nazwi mungwa natie na mai nabandi kobalusa ngo. Nabalusi mungwa esili nazwi levure natie levure nanga même na lut même na liboko na yebi levure natie na kati ya farine. Nazwi levure chimique na kati pe na kati ya farine. Nazwi lisusu sucre vanillé. Natie sucre vanillé na farine. Natie pe mungwa muke. Natie lisusu quick na kati ya levure lisusu. Natie sucre na kati ya farine. Sucre deya nayebi mesure nde nazotia. Première étape ya farine esili. Ngo balola. Kolo. Sikoyo bandi kotia mai na pati na biso po tobanda kobeta pati.
sikoyo tokomi na kati oyo masangu na farine. Awa naza na 2 sacombes ya masangu na farine, nakozwa sacombes moko ya farine na mélanger na 2 sacombes. Après natie tangawisi, nazwi tangawisi natie na pati ya farine na masangu, nazwi sucre natie na pati ya masangu, nazwi mpe mungwa lisusu natie na pati ya masangu. Ntango nasilisi nabandi kosala solution. Nabandi kosala solution ya masangu na farine. Oyo eza sikoyo pate oyo esi omelangeaki ya masangu. Masangu na farine solution. So osali pate ekoma boye. Soki nasali pate na yango soki esimbi ekoma élastique. Pate esimbi ekomi élastique. Eza na solo ya tangawisi makasi. Non, oyo pate ya masangu na farine. Oyo sikoyo nde pate ya farine ya pamba. Farine simple. Ah. Sawa. Awa sikoyo tokomi na ekati dutia mikate na biso na mafuta na moto. Ekati mafuta na moto, mafuta echauffe, na bandi sikoyo kotia mikate. Mikate nazobalola. Mikate na biso ekochange couleur ekokoma chocolat. Mtoto wangu ilongilishoka. Leo kitoko. Donc oyo ya farine kaka nazobalisa kaka mikate ekoma na couleur chocolat tobandi kobimisango. Après nde sima kosala oyo ya masangu. Oyo soki ebimi nabandi kotia tu ya masangu na moto. Sawa. Ndio boye combien? Moko ezotekama na 100 francs. Awa oyo tozobimisa mikate na biso ekomi couleur chocolat. Après tobandi kotia oyo ya masangu. Olia mikate. Kolobo kusi. Oyo nabingisi ekateli na nga mpona ngina banda kotia mikate ya masangu na mafuta. Nazozwa pati. Moko eza pe na 100 francs. Tobandi mikate ya masangu. Mikate ya masangu kotiaka yango mikateli ya fufu. Nazotia ekateli na mafuta po ekanga pati te.
Ça me cate les yeux à ma sangle comme tu lèves chocolat. Et je suis un plateau. On a ôté. Moi, je suis comme un caca na stamp. Siko net ya masangu boye osombaki ya combien faire avec dépense net ya combien Ya masangu osombaki ya 3000 francs. Farine Masangu asombi ya 3000 francs. Na te farine ya 1000 francs. Na te sucre pe ya 1000 francs. esali net 5000 5000 francs. wana sikoyo okoteki boye okozwa combien soki nateki ya masangu nakoki kozwa ata 4000 francs na ngai ya bénéfice mpo nasinga makasi. boye malamu bon ya farine sikoyo osalaka ndeni ya farine nasombaka farine ya 5000 francs. Nasombi sucre ya 1500. Nasombi baingrédient ya 1500. Nasombi huile litrage. Litrage ya huile nasombaka na 4000 francs. Total nyonso esalaka ata 10 000 francs. Lelo nakosala bénéfice nakozwa ata 10 000 francs mpo esunganga mpe na bana. Mais soki naza na mbongo nakosomba demi saki ya farine comme ça na matisi volume ya mikate ekimati. Merci beaucoup maman. Fashion balls. Fashion balls. Fashion balls. Fashion balls. Pour vos bombers sans paille, passez commande chez Fashion balls. Bombers. Bombers. At Fashion balls. Bombers. At Fashion balls. Pour commander chez Fashion balls, veuillez contacter le numéro suivant. Plus 243 82 175 31 57. Je répète, plus 243 82 175 31 57. Fashion balls. Très heureux de vous retrouver très nombreux le fidèle qui aime l'émission Monseka de Malewa moderne. The clouds break, the shadows start to fade.